Très chers téléspectateurs des télévisions, nous vous disons bonjour de partout là où vous avez l'habitude de nous capter. Que Dieu vous bénisse de partout. Nous voici encore dans notre nouveau numéro de cette émission Heavy Gospel qui vous propose un nouveau invité. Surtout aussi, merci énorme de vos réactions que vous nous faites par téléphone, derrière la caméra, comme j'ai l'habitude de le dire. Sinon, n'oubliez pas de nous écrire, de nous faire vos reproches, vos suggestions, ainsi que critiques. Ça nous permet d'améliorer cette émission. Que Dieu vous bénisse de partout. Sinon, pour aujourd'hui, j'ai pour vous un invité qui va se présenter tout à l'heure. Bokoyeba ye, tokoyeba ye, biso nyonso elongo na bino. Nakei kopesa ye mbote pour ne pas monopoliser la parole, ne pas trop parler. Bonjour maman Immaculée. Bonjour. Boni maman Immaculée? Ça va bien, merci ma chère. Question na biso ya tout le jour ezalaka, ebandeli ya émission ezalaka: boni bonzambe? Bonzambe ezokende bien na mawa Nzambe. Ekende bien na mawa Nzambe. Par la grâce de Dieu, ezokende bien, merci. Jésus-Christ va bien dans votre vie? Pardon? Jésus-Christ va bien dans votre vie? Très bien. Très bien. Très bien par la grâce. Ok, maman Immaculée, ça va faire très longtemps, tomoni yo te, ozalaki te, encore une fois toyo komona yo lisusu. Tozalaka mpe kaka awa, bien que disposition changé, mais on était toujours ici dans cette même maison. Lelo toyo koluka yo parce qu'on a entendu parler de votre album, un nouveau album, Lelo. Titre na nkombo nango nini? Yesu elonga na nga. Album titre nango ezali Yesu elonga na nga. Yesu elonga na ngai. Yesu elonga na ngai sikoyo eza na combien de chansons? Ben, normalement eza na 11 chansons. Ntango batindi yango na usine, enregistré 10 et puis une chanson ezangaki ya mokolo Yesu akozonga. Nani, titre nango ezali Yaka na Yesu. Yango ezangaki, machine eboyaki yango. Donc basalaki erreur, batiaki yango na kati ya CD te, mais na baplateforme de téléchargement. Ezali nyonso 11? Ezali nyonso 11. Maman Immaculée, je vous rappelle que c'est une chantre de l'Éternel depuis plusieurs années déjà, a évoluaka et puis mingi mingi azalaka en fourchette entre Kinshasa na Poto. Précisément na mboka nini? France. Précisément na France. France, na Picardie. Na Picardie. Compiègne. Vraiment mbote. Compiègne, mbote. Voilà. Surtout mbote ya biso nyonso ekomeli bandimi nyonso ya kuna esika wapi. Oui, na église Hébron et pas pasteur Blanchard Kivuila na Hébron Créé. Ok, ouais. Maman Immaculée, dernièrement oyo tozalaki awa na yo ensemble, il y avait aussi un album qui était en train, ou une chanson, je sais pas, single qui était déjà sur le marché, oyo bando c'est la promotion à l'époque où on était ici. Mais apparemment, on dirait promotion na yo ezalaka heure moko osali, heure moko ekatani. Qu'est-ce qui fait que Kinshasa ezoconsommer comme il se doit te? Bon, en fait, nasalaki nano nasali sortie officielle awa te. Donc des chansons wana ezalaki kofaire partir na album ya Yesu elonga na nga, mais yango nasalaki clip avant ke album ebima. Ezalaki kocirculer na bachaîne na biso awa. Oyebi, pour le moment ce n'est pas facile, bachaîne ekomi, eza esu ndenge ezalaki batango wana te. Bachaîne ekomi plus de 100 chaînes, ebi combien. Mais banzembo elekaka na bachaîne, ezoleka. Baoyo bazomona, surtout mingi à l'étranger, babenganga, bayebisanga tomonaki banzembo, bazomona yango na Afrique du Sud, partout. C'est vrai. Bazomona yango na quelques personnes mpe awa, bato mosusu na kati ya Kinshasa bamonaka. Mais apparemment eza intense te, parce que Kinshasa, apparemment, on dirait ozosala mpenza mosala yango comme il se doit te, nde eloko tolingi te. Et puis pourquoi il y a pas assez de concerts ya maman Immaculée de temps en temps pour que permettre bato basavourer vraiment, bayeba ndenge nini? Parce que oyebi koyemba, mais ebele bayebi yango te. Qu'est-ce qui fait ça? Est-ce que c'est parce que ovivre awa te sur place? Ouais, peut-être, mais baconcert ekoya. Omoni, tozoke malembe, chaque chose à son temps. Toza na période oyo tozoluka sikoyo, tozokende sikoyo na promotion petit à petit. Normalement il fallait même naza na concert na mois de mai. Na ngai naza concert parce que na démarraki déjà, mais ndenge ezalaka, ndenge tolobaka, l'homme propose, Dieu dispose, mais nyonso ezalaka mpona bonheur na biso. Tokondanaka te, oyo esalamaka nde ezalaka bien mpona biso. Esalamaki ke ntango na démarré sortie officielle album, ntango esalamaki na France, vraiment epesaki impact, bato bayambaki yango vraiment très bien. Kasi même si toza période ya Covid, bato bamonaki ndenge bato bayambaki yango, ezalaki vraiment. très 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 bien, akei na public. Mais eloko esalaki ke freine moke, parce que tolinga todémarre na France, toye lisusu wana na Kine, tolinga tocontinue ndenge wana, eretarde moke parce que suite ya confinement. Confinement, tout le temps confiné et tout, en plus na France. Donc voilà, nazalaki déjà kutu na bainvitation, bato bainvitaki nga. Programme oyo ezalaki, fallait nasala na février concert na Rotterdam, na Hollande, mosusu na Suisse, na France, na Belgique. Mais esali ke ntango baconfinement, baéglise ekomi 15, pas plus de 15 personnes, esali ke mosala etelemi, moyen na avancer vraiment comme il faut eza te. Même ntango nasali sortie officielle, c'était la même chose, mais ezalaki par la grâce de Dieu, sans affiche, sans quoi, bato bayaki ebele vraiment, sala etondaki plein vraiment na kotelema. Mais tobangaki, mais Nzambe apermetaki te baya kokanga biso. Ya solo. Bapunir biso, Nzambe apermetaki te. Quelque part boviolaki mpe mwa loi. Involontairement, oui. Ok, involontairement. Involontairement, oui, parce que nasala même baaffiche te. Ni partout na même. Publicité ya malonga te, mais bato bayebi. Esalama te, kaka na Facebook. Sortie officielle ezala boye, mais sortie officielle normalement ezala nango te ke ezala concert, ezala boye. Emisala esalama nango selon nde volontaire Nzambe elingaki esalama. Nzambe asalaki na ndenge na ye. Normalement ezali kaka ndenge tosali conférence de presse, mwa baquestion et tout, quelques personnes, mais ndenge bato bayaki ebele, ezalaki vraiment ambiance totale ndenge eresisaki bongo. Donc voilà, Nzambe. Avant de continuer, je crois que nakosenga élément moko oyo ekopermettre bato bacomprendre que déjà na Kinshasa clip wana ebetaka, parce que na kati ya salle ya conférence de presse, on a même remarqué que les gens chantaient ensemble avec vous. Voilà. Se yo, yembela biso nano yango avant tozwa. Se yo, se yo Yahweh, se yo, se yo Yahweh, awa na mokili mpe kuna na likolo, oyo akokani na yo azali te. Na pasi to na bisengo, papa, nakotalela na ngai se yo, mosusu azali te na bomoi na ngai yo, awa na mokili mpe kuna na likolo, se Yesu. Vraiment, merci beaucoup, maman Immaculée. Totika en image bato bavivre ndenge ni conférence de presse ezalaki, comment les gens chantaient ensemble avec vous, et puis tozonga na plateau na biso. Yesu. Na pasi to na bisengo, papa, nakotalela na ngai se yo, mosusu azali te na bomoi na ngai yo, awa na mokili mpe kuna na likolo, se yo. Merci beaucoup, Gaël Neftali, pour cet élément que vous venez de nous proposer. Maman Immaculée, bato bazo yemba na yo ensemble, batelemi bazo yemba. Nga na banda ozela bakangama quelque part, mais namoni ke bayembi du début jusqu'à la fin ensemble na yo. C'est que quelque part mosala mpe ezosalama nango na Kinshasa. Baclip eza déjà ezoleka. Baclip eza ya chanson Yesu elonga na nga oyo tosali featuring na Mama Lor. Baclip eza oyo ya Mokolo Yesu akoya na oyo tosalaki na nini. Baclip tosalaki ndambu awa, mosusu tosalaki. Ah, bomélangeaki baimage. Bamélange. Baclip ya Nkembo na yo mpe ezali, oyo tosalaki na Bakunda, featuring na Bakunda Sister. Baclip déjà eza, voilà, na se oyo tosali featuring na Mama. Clip ya Bakunda oyo bosali featuring na Bakunda Sisters ezoleka déjà na Kinshasa? Si, nyonso ezoleka. Ok, déjà diffusé na Kinshasa mpo ozalaka. Afrique adriste bote ye déjà déjà azwa côté wana, simba vraiment. D'accord, merci frère, tosepeli na mosala na yo kitoko. Mais sinon, maman Immaculée, est-ce que na Kinshasa oza na groupe moko ya accompagnaka yo à chaque fois koya koyemba, ou c'est carrément soko okomi recruter quelques personnes, boyembi et puis c'est fini? Bon, pour le moment, na formé non vraiment groupe te. Bato bao accompagner nga eza la Man Didio, groupe ya papa Christian. Donc ya la Man Didio ya Mama Lor. Mais na Na bato oyo nakoki mpe koformer d'ici là, il faut nasala groupe, parce que mpona concert wana naozala na besoin vraiment équipe moko. Naza na bato nayebani na bango oyo bayembaka kitoko. Bayembaka même bana na nga oyo bomonani na baclip, bazalaki kobina na clip. Baza bachantre moko vraiment bayemba très bien. Voilà, bato baza vraiment. Bato bazali. Donc prochainement tokoki komona lobi place moko ya répétition ya Maman Immaculée na Kinshasa na groupe moko boye quelconque? Prochainement, oui, d'ici là vraiment, soki ka mambo ya Covid oyo esili, bacondition oyo, bageste barrière, makambo nyonso mingimingi ere esili, elongwe. En tout cas toza vraiment na patience te ya kozela ti na ti. Donc soki ka esili, mbala moko todémarre. Maman Immaculée, pour ceux qui vont nous prendre en cours, yebisa biso nano combien de temps osali na kati ya musique chrétienne, parce que mosusu ntongo aotala alobi: «Ah, ye pa aye kaka lelo, lisusu alinga kota mambo, est ce que akokoka mambo?» Bon, nga vraiment naza sika te na mosala oyo. Ozomona ata ndenge bandeko mosusu azalaka na mwa tristesse moko ya komona bato baoloba, balobi: «Ah, babisi yango bakomi ebele, ye susu auti wapi?» Ngai nauti te, nauti wapi te. Donc naza nauti na nini, nakoloba nini, na invisible te. En fait, na banda mosala banda kala, banda mwana moke, banda mwana moke avant na bando oyeba na baya pedi balekunda. Na banda na balekunda d'abord. Soki napesi même date na banda na balekunda, eza déjà ebele, na 94 oyo tobenga 94. Tobanda na balekunda na 94 ti lelo nayebaka kaka. Nasala bavoyage na nzela oyemba. Na bakunda mpe bovoyage? Non, nga moko mpe. Omoni, na église na biso mpe ezalaki so moto aye koyemba aye koteya, pardon, pasteur aye koteya na église. Omona, na église na biso tobandi oyamba baserviteur de Dieu ebele bauta même Nigeria, partout par-ci par. Emmanuel ya pasteur na nga Richard Kubemba, Nzambe apambola ye place azali. Faut kutunaki eluka ye, nalukaki ye kasi na sisi ndelaki eluka. Mais boyo garder kaka barelation malamu na pasteur? Très bien. Parce que bachantre mingi bazalaka ba Melchisedek, bazalaka na baplace bauta te et tout ça. Nga d'abord, chaque pays nalukaka nano église. Nazala vraiment kodépendre na église na chaque pays. Nakanisi na France bomonaki batémoignage ecirculaki ya bapasteur ebele. Na Nigeria bomonaki, ntango nakende na Nigeria, na temps moke wana nazalaki na Nigeria, nabeta concert na Nigeria, bomonaki pasteur bishop Daniel Kapinga oyo ayaki koassiste nga na conférence awa. Pasteur na nga Richard Kubemba na église Emmanuel wana nde naumeli. Source place nayeba vraiment Nzambe eza pasteur Kalamata, ye aza na Kisangani. Donc na banda kala, na banda epai. Nakatisi yo peut-être, nakati yo maloba te, mais nazongisa yo na fil d'idée ozalaki nango au départ. Olobi na église oyo banda osambela pa pasteur Emmanuel, babanda koinvite bapasteur ebele. Bapasteur ebele, en tout cas bapasteur nyonso. Mais so nayeba na bapasteur Kizami na Kibila ezalaki kuna. Aza parmi bapasteur oyo ntango baobanda baministère na bango na début, na bacampagne d'évangélisation moko asalaka na terrain ya Salongo, nayembaka na campagne wana. Donc wana kutu, donc kala vraiment, ça fait longtemps. Nazwa bainvitation même na Nigérien, na nani, Togo. Pasteur moko autaka yo te ya na Emmanuel, atikela biso bavisa, akendakende oyemba kuna. Natambola vraiment, nakoma baburkina Faso, même si ezali circonstance moko boye imprévu ezalaki te. Donc nakomi na Nigeria, nakomi ozwa bainvitation, nakota kota kota kota. Wana ozalaki na célibataire, mais ntango oye kobala? Célibataire. Ntango oye kobala, otikaki musique to bandaka kocontinue? Kutu nde eya lisusu makasi, parce que naza déjà na moto aza kosoutenir. Grand frère na nga Paul Omanji nde susu aepole nga makasi. Soki naza ndenge naza boye awa, nasali CD ezokende rapide et tout ça, makambo nyonso ezokende, asoutenir nga 100. Grand frère na nga. Donc voilà, na banda kala kala. Donc plus de 20 ans, plus de 20 ans de carrière. Na 91. Nde na banda musique, parce que eza jour ya liboso nayembaka oyo nabetaki lisolo, nayembaki na salle oyo devant public. Voilà, à partir ya wana ekomaki bakoma invité nga par-ci par-là, basérie oyo pasteur évangéliste Renard Bonk ayaka naki pour la première fois, basérie wana. Nazalaki déjà wana, basérie na bando. Donc oyeba bacouple Buloba, bomata bapodium moko na bacouple Buloba? Tokutana te, tobeta podium moko te na basérie wana, mais bango bazalaki. Papa Kabachi par exemple. Bapapa Kabachi, Vox Ide. Siko souvent na banda ozala na bango, na oyo nakutana na bango, tobeta concert ensemble, tozalaka na bango mingimingi nde eza Vox Ide. Vox Ide. À part Bakunda o place nazalaki vraiment na kati ya orchestre, mais kokutana boye, koyemba mpe tobeta concert ensemble na Vox Ide. Ndomona bato bazofêter ba 10 ans, ba 15 ans, yo kofêter te ya carrière? Bon, omoni, souvent nayebaka te bato bafêtaka anniversaire anniversaire ezala par rapport ya quoi, je ne sais pas. Par rapport à ntango abandi. Nayeba soki ntango obandi musique ou ntango osali CD. Ntango obandi musique kaka. Oh, mais soki ngai na fête ntango nabandi musique, ekosala ya plus de 30 ans. Vraiment, plus de 30. Esala déjà ba 30 ans. Exactement, surtout kobandaki yango elenge makasi. Voilà, nga basérie na bandaki, soki batélévision ndenge ezalaki lelo na bainternet, nakanisi ndenge ezala lokwa bébé Suza. Ya solo. Ndenge na bato nde bando benga bébé Suza. Bébé Suza, lelo akoma sœur Suza, alinga so babengi bébé Suza. Parce que nga ntango napesa témoignage moko, na prier mpona na mwana wana arevenaki en vie, azwaki kisi te, eloko te, akei, bamemi ete azongi na ndako ti atikala kobela te, na maladie nyonso ezali na nzoto ne ekende. Guéri totalement. Azalaki totalement. Amen. Alors basérie wana, ntango batélévision ezalaki boye, ngai etika histoire. Elingi etika vraiment. Ngai etika vraiment histoire. Soki Nzambe apambola oyo na parcours wa molai, parce que ebele tomonaki babandaki na Nkolo, bakobi na ye te. Ils ont commencé mais n'ont pas acheminé avec Dieu. Mais que Dieu vous accompagne jusqu'à ce que mokolo akoya, tomona oyo na lola, tozala elongo, toyemba ya C'est ça l'essentiel. Vraiment, surtout ça, c'est ce qui est nana tuna. Soki mama Imakile, oza na kati ya entité moko oyo ezomema bamusicien na Kinshasa, par exemple avec le frère Patrice Mboyi Musoko, ou structure moko boyo, est ce que oza na structure moko ya bamusicien chrétien na Kinshasa to na poto, bien sûr? Oui, toza mpe na naza na kati ya bastructure effectivement na Nkembo na Yawe. Nakanisi bomona mpe nayaka parfois mpona na Nkembo na Structure lokola ya musicien chrétien, lokola neti oyo papa Patrice akumbaka, akambaka, est ce que oza mpe oadhéra kuna ou non? Oza na bastructure nyonso esalami awa ezo aconduire bamusicien ou pas? Bon, banda papa Toza nde na oyo ya Charles, poto. Banda papa Charles Mombaya azalaki, nazalaka na nini na structure wana, mais kos'intégrer, ntango na voyage nde na s'intégrer lisusu te. Mais ce que je sais, président frère Patrice, soki na ye ayambaka nga, d'ailleurs ainvité nga dimanche na D'ailleurs mpe toprécise na bato ya mankaki kaka na conférence de presse parce que embouteillage et puis bamakambo. Voilà, papa azalaki na matanga. En fait, azalaki na morgue, abanda esanga soki asisi ya ye, alors akangamaki na nzela, akomaki te. Nde yango omonaki même papa José Nzita, ye mpe ye vraiment abengaki plusieurs fois, azalaki na embouteillage lokwa conférence eumela mingimingi te, temps ebele te, azwaki possibilité ya kokóma te, assister. Mais Nzambe apambola bango quand même na volonté bazalaki na ye. Tozokende maleme na suka mpo totikela bato temps ya kosavourer conférence de presse wana. Maman Immaculée, apparemment koya na yo mingi ezalaka na présence ya sœur Lor Mbongo na kati. Mpona nini ezalaka attaché mingi na présence ya sœur Lor Mbongo na kati? Merci pour la question. Na bato mingi babitunaka parce que Moto moko tabisinga bozalaka ya na leki. Par la grâce de Dieu, Nzambe asangisaka ndenge wana. Na kati ya bonzambe. Voilà. Problème ezali, mama Lor ainvitaka nga, aconsidéraka nga. Ozomona, même Bible ezoloba soki oaccueillir prophète na qualité ya prophète, ozwa récompense aussi selon prophète. C'est une personne que j'aime beaucoup aussi, sa simplicité surtout. Mama Lor azalaka très simple, humble, et puis aconsidéraka bato. Témoignage apesaki mpo na nga na niveau Nzambe atomboli ye, témoignage atémoignaki mpo na nga mingi kutu bakoki balobaka yango te, bareconnaîtraka wana te ke areconnaître nga comme grande sœur na ye na musique. Mais sauf ke ye azwaki opportunité osala CD avant nga. C'est pas donné à tout le monde. Alors nayaka soki aza na activité. Bon, mama Lor, nalobaka eza Nzambe ya eza Nzambe. Nalingaka mingi kotelema place wana te mpo bato mingi bakanisaka na exagéraka, mais je crois que petit à petit bato bazocomprendre. Qui est Maman Laure pour moi et qui est Immaculée pour Maman Laure. Bazoyeba, bazocomprendre malembe malembe, voilà. Barépétition ezoleka ndenge nini? Ainvitaki nga 20e anniversaire ya carrière na ye. Ya carrière na ye. Carrière na ye. Mama Laure même, ndenge nayaka wana, apesanga mpe quelque chose na compte. Ayambaka nga vraiment lokola moyembi, mpe apesi nga mpe quelque chose mpo ye mpe azala Lokola béni. Moyembi oyo Lokola ba-invité. Mpe moyembi ayambaka nga bon, même si tomesani, mais considération ezali toujours. Nga mpe na considéra toujours tant que mosala ya Nzambe, ye mpe aconsidéra nga toujours. Vraiment, barépétition ezoleka malamu, bosilisi déjà? Bon, oui, tosisi répétition lobi. Tozalaki na répétition. Lelo ezalaka babalance. Vraiment, nazobenga bato bayebele. Vraiment, basurprise eza tellement ebele. Bobongisi bango bakitoko. Basurprise eza tellement ebele. En tout cas, bato soki oyo baozanga, baoregretter vraiment. Vraiment, mama alors, nasalaki nyonso tosala émission, mais esimbaki, tozwaki temps te. D'abord azalaki na retraite, abimi retraite, et avec tout ce qu'il prépare, elle prépare, ezalaki moins compliqué. Une fois j'ai appelé même, j'ai pris papa Christian, ayebisaki nga totala soki temps ekozala. Temps ezwami te, mais je suis sûr que tokozwa temps après 20e anniversaire oyo, po azala nano ya kokita avanda malamu. Mais nde tozwi mama Immaculée, ezaka lipasa na yo, donc ezaka lokwa yo mpe moto oza na plateau vraiment. Sinon, mama Immaculée, mpona kokóma na suka ya maloba, mais totika baninga bato bayeba kolanda conférence de presse. Papa Tambo Teach azalaki nani, koreprésente nini mpona bino bamusicien ya kuna libanda ya mboka? Et puis relation nini bozalaki nango? Et puis yamo par rapport ya ndenge lelo atiki biso. Ah, par rapport, rappelé nga lisusu, donc patriarche Tambo Teach, que son âme repose en paix. Soki azalaki mpe bien na nzela ya Nzambe, vraiment selon kati na ye moko, Nzambe moto ayebaka. Problème ezali, papa Tambo Teach azalaki ebele mpona bato ebele, mpona bayembi nyonso. D'abord azalaki naloba coach ya bayembi ebele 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 oyo tozomona. Azalaki baza baréférence en fait na musique, bavalorisa musique chrétienne. Musique chrétienne, parfois bato bandomona kaka place moko bofandi, alleluya, bozoyeba neti matanga kaka, mais baza Vox Dei ezali orchestre moko. Ememaki vent moko boye. Ememaki eloko, vent moko boye oyo epesaki valeur na musique chrétienne, komonaki vraiment bamusicien eza kaka ya mwa libaya kaka likolo ya mesa te. Eza vraiment musique chrétienne, eza musique oyo il faut ezala kitoko, mpo Bible ezoloba tokumisa Nzambe na bainstrument mpe na bavoix kitoko, voilà. Donc baza baoyo bamemaki vent wana, bafungolaki mpenza nzela mpo tozala ndenge tozoyemba lelo oyo. Na bandeko mosusu mpe baza, mais bango vraiment bamemaki mpenza musique na époque. Na bamemaki musique vraiment na ambiance moko boye na époque wana. Alors ye azalaki vraiment grand frère. Frère Tambo Teach alingaka nga mingi. Vox Dei mobimba, ezala pasteur Emakatalai, naopesa ye na mama Rema Sabaoti mbote. En tout cas, nayebi te, Nzambe asalaka grâce moko boye, nazalaka vraiment aimé na bachrétien. Rema Sabaote nde Mimi Mavatiko. Mimi Mavatiko. Bolingo na ye oyo azalaki na considération azalaki nango par rapport na nga, aza obomba yango te. Na baémission tosala, na baémission na bachaîne télévisée boye, parfois tokutana ye na émission, baémission soki asali, soki s'il s'agit de parler mpo na ngai Makile, abanda oloba sans complexe, sans nini, aoloba ne polele. Abanda oloba mingi: mama Makile olakisa bino respect. Makile aza leki na ngai, ayemba, ayemba kala, abanda kala. Preuve ane que koyemba na ya suka ezalaki na sortie officielle na nga. Oh là là. Ye moto atémoignaki nga na sortie officielle wana, koyemba na ya suka. Et puis basouvenir ebele oyo atikali nango ya bafoto oyo nyonso ebele bato bapubliaki ezalaki na concert wana. Donc natikali na basouvenir moko inoubliable. Tosala baémission ebele, asala na baémission biso na bachaîne mosusu, alobela nga, aloba mpo na nga, afortifia nga, bandaki toujours koencourage nga nasala CD. Apesaki ye kutu, alinga apesa titre ya album. Heureusement, titre oyo mpe apesaki kaka yango biso topesaki, parce que pasteur na nga moto apeyaki mpo apesa titre yango, mpe pasteur apesaki. Donc album o titre oyo nga moko te nde napesi na volonté na nga, pasteur na biso apriaki mpo nango, apesi titre. Le patriarche Tambwe Ticha apesaka mpe titre wana kaka. Donc yango napesaki, etikalaka bongo, Yesu elonga na ngai. Donc naza basouvenir ebele na ye. Tobeta mbala ebele, même kuna na France azalaki. Ces derniers temps azalaki partout, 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 partout. Azalaki oyo vraiment aza koyokela nga. Soki asali likambo, omoni, azalaki quand même journaliste. Bajournaliste mingi plus bakendaka na tout droit au but, aloba oyo nyonso eyeli na moto alobi. Azalaki bongo, mais s'il s'agit ya mwa baerreur, mwana abengaka grand frère, tosololi, ayoki nga. D'accord. Sikoyo natuna, mpona Kinshasa, bato nini osali na bango featuring? Et puis na Poto, bachantre ya Poto, est ce que bosali na bango featuring? Oui. Tosali na frère Piché Kikela, na opesa ye mbote place aza, Nzambe apambola ye, na mama Rema Sabaot, sœur Mima Vatiku, oyo bayebi ye, na opesa ye mpe bagros bisous vraiment. La mama ye mpe atikaka nga, nayebi te soki bokoloba 10 personnes ke ah, yo tomonako mingimingi une telle personne, mais pourtant bango nyonso nazala bango nyonso ndenge wana. Soki bomoni nga na mama Rema, soki bomoni nga na mama Blanche, soki bomoni na nga bato nyonso tu, bamama Sipe Masiala, bango nyonso, bamama Angèle Miezi, mpo bocomprendre yango, botala kaka sortie officielle ya mama Immaculée na France, bomona défilé ya batémoignage ya bachantre ebele. Vraiment bomonaka mama Immaculée aza ne mama, aza na ye mama ya bato nyonso, leki ya bayaya nyonso, grande sœur mpo na bato nyonso, voilà. Vraiment, merci beaucoup. Na Kinshasa nde eza na maman Lor et puis na Bakunda Sisters. Ok, d'accord. Sikoyo nga na pose Nabosani, na côté animation ezalaki frère na biso Timothée, frère na biso auti kobima kala te awa, ntombola guitare. Ye moto asalelaki nga. Asali baanimation nyonso eza na kati ya album. Ah, ok. Bon, tosala mpe featuring, nani, frère nani mpe ayembaki na kati, frère na biso nasala na ye même featuring na concert moko tobeta mpona hommage ya papa Denis Ngondo. Ok, ah, na hommage ya papa Denis. Ok, d'accord, merci beaucoup. Mais sikoyo nana tunaka question moko eyelinga par hasard: est ce que bamusicien chrétien bazalaka libanda ndenge bozalaka wana, bozalaka na structure moko mpe esangisaka bino? Oui. Est ce que structure wana déjà boya mpe, par exemple bolobi neti par exemple tokende kotala couple Buloba par exemple, déjà bosala yango? Bon. Bote boketala papa Kabati, parce que je vous informe qu'il était sérieusement malade. Il a frôlé vraiment, ezalaki kitoko te. Il est malade jusqu'à présent. Jusqu'à présent nazongi zongi te, mais aza nuka aza vraiment na hôpital. Sikoyo est ce que bastructure na bino ya Poto kuna boyaka mpe boye kotala par exemple bango, to boye kotala mama couple Buloba? Nazalaki na bacouple Buloba dernière fois, maman, papa, je salue et Tosolola na bango. Vraiment, est ce que bozalaka, bokutanaka bongo, bato ya Poto boye par exemple boye kosoutenir moko na bino? Tokaki mpe frère Francis azalaki sérieusement malade na Lubumbashi et tout ça là. Est ce que bosalaka biloko ya ndenge wana na bastructure ya Poto? Parce que boyebi ke Kinshasa eza na badifficulté, Congo eza na difficulté, pas seulement kaka difficulté, mais kaka na ndenge bozalaka en tant que bana Nzambe. En tout cas esalamaka comme baappel de fonds nini, bamobilisaka papa Kabati. Esi esalama banda tour ya liboso asalaka AVC, tour ya liboso même kutu Tambwe Tich avant akufa asalaka yango. Tolinga toorganiser concert, esalamaka te. Nayebi te so eloko nini esalama boye na Europe na niveau kuna, nayebi te soki ezali nini. Tolinga tosala concert, tosali droit d'entrée wana. Totindi, nayebi te soki, mais quelque chose ekendaka moi, quelque chose, un petit rien na bato oyo bazalaki déjà bapesaki. Toutaki mpe na mama Lor kuna, nakendeki kotala ye, toza contact na mwana, bato mingi mpe oyo nazomobilize bazosala mwa petit geste. Abengaki ngai na ntongo, tosololi nde na ntongo, ayebisi nga bato oyo na nini, nasololi na bango, bazosala bageste. En tout cas baza kotindele quelque chose. Bon, frère Francis bamobilizaki bato, mais pas financièrement, wana nayebi te, mais prière vraiment partout ekotaki na bagroupe nyonso ya bamusicien, message epasaki, topriaki mpona ye, mais nazoyeba nde suite sikoyo nde oza nango te. Suite nano nayebi te. Donc merci mpona orappeler nga, parce que nabosanaki mwa moke yango, naoluka nasola na pa Frank. D'accord, je crois que tokomi na biso na suka, à mot de la fin, et puis mpona lelo totika bandeko basavourer. Merci. Mot de la fin ezalaka kaka na jour oyo bosala émission, mais après tocontinue. Mpona lelo. Na remercier beaucoup, beaucoup, grand, grand, grand merci na Eyokani TV. Merci beaucoup, mama. Vraiment batikaka nga te. À chaque fois soki naza awa, au moins ke nga nde naza disponible te. Nzambe apambola chaîne oyo ekende liboso. Amen, amen. Nzambe apambola mpe biso tozwa vraiment bamakoki vraiment ebele mpo tosoutenaka bino. Amen. Parce que à travers bino nde toza kobima lisusu. Komonana na bandeko oyo baza libanda, bato bazodécouvrir biso. Amen. Mpo na biso moko tokomonana te. En tout cas, vraiment, Nzambe apambola bino mingi. Nzambe apambola bachantre nyonso partout dans le monde. Et puis naza toujours kobeta sete mpona papa Kabachi. Toyoki mpe papa Francis oyo aza moyembi na Adorons l'Éternel. En tout cas, tosoutenir, tose soutenir ntango toza vivant, parce que je crois que soki moko na bango Nzambe alobi adécider azwa bango, mbongo emonana na matanga, ekosalama partout, bahommage, banzembo ekoyembama, bavideo ebele ebele. Studio ya mbango mbango. Voilà ndenge tomonaki epa papa Tambo Etich. Botinda bambongo wana na moment oyo mpo tosauve baâme moko eza kolinga kolâcher. Papa Kabati aza entre la vie et la mort na hôpital, na polyclinique Ngaliema, si je ne me trompe pas. En tout cas, bosoutenir partout moi ndenge tosalaka bavideo wana ya hommage, parce que nayebi ke soki esalami ndenge wana, Suisse, États-Unis, tout le monde, le monde. Londres, Hollande, France, donc partout ekokoma, Allemagne ekokoma bahommage ya bagroupe ya bamusicien ya Allemagne, bamusicien. Voilà, à chaque pays. À chaque pays. Alors tosengi na bino vraiment, ndenge avant bosala hommage ntango aza vivant, ya kocotiser quelque chose kotindela ye. Bon, biso tosali yango selon possibilité na biso, bino mpe bosala yango selon possibilité na bino, mais totiki wana te, esili te, na baprière surtout mpe na famille na ye mobimba. Aza na bana 8. 4, moko azwi, mwana na ye azwi 4 po ye moto abali déjà za ndako, bazwi 4, mais les reste 4 bazolala na permanence na église, baza en place te. Donc nasengi mpe na gouvernement na biso, omoni baza bato oyo basali mpe honneur d'une manière d'une autre na mboka na biso, bapapa Kabachi. Soki suivre mpe président Félix Antoine Tshisekedi, soki okoki koaider papa Kabachi, nayebi ke ozose donner plus na makambo ya Nzambe, nayebi soki oyoki message oyo kosalela ngo, parce que oza déjà mwana Nzambe, parce que oza kolakisa biso vraiment que osambelaka, oza mwana Nzambe. Sala quelque chose mpona papa Kabati, baévacue même na Afrique du Sud. Nzambe akopambola lisusu mingi koleka. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Maman Immaculée. Merci. Merci beaucoup, Maman Immaculée, pour le mot de la fin. Merci aux très chers téléspectateurs. Mais toujours, tika bino savourer conférence de presse. CD ezali, CD ezotekama, nabosani kotuna soki ezotekama wapi exactement. Topesaki banuméro, mais là numéro wana. Numéro ekodéfiler na se ya caméra, bokomona yango. To bakomonter, bapesa bino numéro, place wapi bokozwa CD oyo, bosavourer yango. Vraiment, banzembo ya kitoko eza na kati, makambo ya bien eza na kati, message na Showbuzz mpe ezali. Oyo nyonso bokozala na concert lobi ya mama Lor mpe boya kokuta yango kuna, ezali kuna. Donc olingi kosomba, omoni CD kuna, numéro eza affiché oyo ezodéfiler na se, yango nde bokobenga mpona bozwa CD. Consommer sans modération, parce que eza liloba Nzambe, sans modération vraiment. Vraiment, merci beaucoup à tous ceux qui vont s'abonner sur cette chaîne. Si vous nous manquez à la télévision, sur Evi Télévision, allez sur Eyokani Télévision sur YouTube, esika mpe topostaka baémission na biso nyonso, bokomona yango. On aura aussi le temps d'aller visiter papa Kabachi. Vraiment, on va essayer de faire trop de bruit sur ça. Biso nde tozali bao tosalaka musique chrétienne. Alors il faut to accompagner ba musiciens pendant qu'ils sont en santé, même pendant qu'ils seront malades. Na rappeler lisusu que nyonso oyo nzembo ya papa Kabachi epambola ye. Nayebi ke boyebi sankai monume tuni bana banzambi wa moye, boyemba yango, baformule nyonso. C'est le temps maintenant, pas seulement que les musiciens chrétiens, même yo moto opambwamaki na nzembo wana, pense à papa Kabachi pendant qu'il est encore en vie, osalela ye quelque chose. Au moins akokende, soki akokende, Nzambe akozwa ye, akokende kimia na motema na ye ke baoyo ye asalela, apesaka Nzambe canal oyo Nzambe asilisaka lokola ye mpo apesa liloba epai na bino, bosali ya solo mosala oyo ya ye kosala. Que Dieu vous bénisse de partout. Merci à toi, Gaël Neftali, derrière la caméra. Totiki bino bosavourer conférence de presse oyo ndenge ezalaki kitoko. Tolie, tomeli, tosepeli, topamboli Nzambe, tobini lisusu. Que Dieu vous bénisse, à très prochainement. Les étoiles aussi, Nzambe apambola bino, bozalaki présent, les étoiles de partout dans le monde. Nzambe apambola bino. D'accord, merci, bye bye. Bye bye.